Bonjour, welcome sur Welcome TV. Alors, napesi bandeko nyonso mbote na kombo na Yesu Christu. C'était votre humble serviteur, le pasteur Bienvenu Messalin. Ndeko moko akomela ngai dernièrement, alobi ke pasteur, nalandi video 7 minutes, namoni orateur te. Alors natalisi ndeko, ezalaki 7 minutes, ezalaki 4 minutes, mpo azoloba na ngai la loi de 7. Nayebi baprincipe wana nyonso. Video oyo ndenge elekaka, vanga naleka, ezalaki 7 minutes, ezalaki 4 minutes ya quelque. Alors ndeko, tala sur video yango bien, ezalaki 7 minutes te, 4 minutes. Alors nde mpe naleki awa, c'est moins de 7 minutes. Alors je suis le pasteur Bienvenu Messalin, omoni nga déjà orateur. Alors tozonga, tolanda nanu video oyo bona ozongela bino. Seko na seko, oh, oleki bango e, oleki bango e, oleki bango e, oleki bango e. Tovota kutu te, élection kutu te, aya e, bamandat kutu te, transition kutu te, aya e, bapolo kutu te, bafoto kutu te, aya e, umela e. Umela. Majorité kutu te, opposition kutu te, aya e. Taking this ghastly risk is the condition of there being life. You see, for all life is an act of faith and an act of gamble. Because you don't really know that the floor is not going to give under your feet. The moment you take a step, what an act of faith. The moment you take a journey, what an act of faith. The willingness to fail, the willingness to try, to experiment, the willingness to take some chances. What's the first thing they say when you get on an airplane before they take off? Fasten your seatbelt. Why? Because you will experience some turbulence before you reach a comfortable altitude. I don't care how good you are, I don't care how talented you are. There are some times when things aren't going to go right that you did not anticipate. There are times when anything that can happen will happen. And you can either let it destroy your life or you can build upon it. You can permit it to let it hold you down, or you can decide, I'm not going to let that happen to me. I'm bigger than this. You'll get knocked down, but you won't be knocked out. Make a declaration to yourself. Declare all out war that you're going to get out of this rut. I suggest to you that if you are facing a challenge, don't stop. Continue to move. Stay busy, stay busy, stay busy. Work your plan. It's not easy, but through practice and practice and practice, practice makes improvement. Because what you give is what you get. A true hunter is wired differently. He's wired differently. Doesn't have the same makeup. There's some of you that have opportunities that you're like, it's too difficult, it's too hard, nobody can do it. You're not wired properly. A lion welcomes a challenge. As a matter of fact, they don't get excited unless it is a challenge. I lost 5 aunts to cancer in the last 6 years. I'm a lion. I'm wired differently. I didn't start crying. I didn't say, why me? I'm not hurting anybody. Why me? I'm wired differently. We turn tragedy into triumph. That's what lions do. Lions don't cry. Lions don't give up. Lions don't quit. Lions hunt. That's what we do for a living. Welcome back to Welcome TV. Alors, nous venons de suivre by image nyonso bomoni, eza still less than 7 minutes. Anyway, even though nalobaki mwa moke. Alors tolanda na ndeko moko ndenge alobi à partir ya Kisasa concernant notre président honoré Joseph Kabila Kabange, le fils de la paix. Oyo biso ANADEC, sous benediction ya autorite morale na biso AG Matembo Toto, ayebisaki biso, alobi desormais tobengaka le president sortant, l'autorite morale ya FCC, Joseph Kabila Kabange, tobengaka ye heros vivant. Pourquoi? Lelo oyo apesi biso valeur, asali que Congo etikala bomoko. Alobi peuple posa na bino ezali nini? Peuple a exprimer posa na ye, alobi ça va. Je m'incline na posa ya peuple. Moto yango tozo mona ye lelo parce que il faut koyeba biso il faut tozala fier pourquoi heros vivant a changer sens ya politique. Politique oyo ye atiki lelo ezali komema biso vers l'emergence. Amoni que nakoki kotika ebonga te sans que nasala devoir oyo. Nde andimi ko se sacrifier. Alobi nakotikela bino sens ya emergence. Apesi, a changer lelo sens ya politique ya mboka na biso. Oyo apesi biso ezali debut ya independance economique. Puisque tokomi na ba entrees oyo meme ye pendant a geraki mboka pendant 17 ans azalaki na ba entrees wana te. Mais asali motema mabe te, alobi non, awa ezali problème ya interet general ya Congo. Maman Rachel, c'est l'unique patrimoine commun oyo toza nango. Eza Congo. Welcome back sur Welcome TV. Omoni ndeko wana Kisasa, donc azo reconnaître ba bienfaits ya notre chef d'État oyo bino bolobi ke chef d'État sortant, le président honoraire Joseph Kabila Kabange. Alors bandeko, ezosenga nde tolobi ke tozala na ko na esprit ya reconnaissance, ya kolingana, ya tozala ensemble pona Congo ekende liboso. Tozomona ba makambo ndenge ezoleka na Afrique du Sud, comment on est en train de tuer les gens, ba étrangers, mais ba Congolais babendelaki yango polémique, balobi ke bazoboma ba Congolais. Non, bazoboma na kosakade ba étrangers nyonso. Naza na babandi batindela nga awa, mais mwana Alex yango vraiment eza te, parce que eza ba acte moko ozomona mpenza ke eza mpela mpasi mpe na kotala, parce que moni nous sommes à la télévision, oyo ezalaka YouTube te. Nazwaka natiaka na YouTube, mais eza télévision, tout le monde regarde, bamindele, bato ya marke na marke baotala baimage ya basomo ya marke wana. Eza baimage ya kolakisaka vraiment te na batélévision, à moins que eza na baheure moko tardive. Mais bato bazoloba trop, Félix Tshisekedi azosala rien, azobimabima bavoyage kaka na libanda, makambo ebele ebele na bamboka azokende te. Nalasa bino image moko ya bombo, kozonga na kozongela bino, botala ndenge Félix Tshisekedi ndenge akendeki mpe. Next week, we welcome the Democratic Republic of Congo's president, Felix Tshisekedi, on his first official visit to the United States. That will be April 3rd through 5th. We share President Tshisekedi's interest in developing a strong partnership between the United States and the Democratic Republic of the Congo, and we're committed to working with him to advance his agenda to combat corruption, strengthen the rule of law, enhance security, protect human rights, and promote economic growth through increased foreign investment and trade, particularly with the United States. During his visit, President Tshisekedi will meet with Secretary Pompeo, as well as other United States cabinet level and high level officials to discuss United States Democratic Republic of the Congo cooperation on a range of issues, including efforts to contain the Ebola outbreak in eastern Congo. We support President Tshisekedi's commitment to delivering change that the Congolese people desire and deserve, and we share a common interest in realizing Congo's potential and in creating a better and more prosperous future. Bon, je ne sais pas s'il faut donner des condoléances à chaque fois que des bandits, des criminels posent ces actes ignobles. Et si c'est ça que je dois faire, je préfère le faire. Moi, je préfère travailler plutôt en amont, c'est-à-dire essayer de mettre fin, d'éradiquer complètement ce phénomène. Je suis en train de travailler étroitement avec les services. la paix dans tout le pays, à commencer par l'Est de la République. Donc faites-moi confiance, je suis en train de travailler en interne comme en international. Partout où je suis passé, ici aussi, j'ai rencontré des chefs d'État des pays voisins et nous avons toujours évoqué cette question. Je ne me lasserai jamais de lutter contre ce phénomène d'insécurité qui mine notre pays et qui fait énormément de tort à notre population. Donc faites-moi confiance, je vais réaliser la promesse que j'ai faite à notre peuple. Welcome back to Welcome TV. Alors bomoni video bino moko ndenge les Américains bapesi mpenza visite officielle oyo bakobengisa président Félix Tshisekedi. Malgré bato balobi ke te aza na visite officielle te, bona bo visite officielle bomoni ndenge ministre wana alobi. Et puis bomoni président Tshisekedi na kati na Haut-Zaïre, donc na kuna na mboka wana Bunia wana, aza na kati azosola na ba population à l'étranger. Donc akendaka ne mpe ba étranger. Na beta beta c'était na masolo na ye te mpo naza porte-parole ya UDPS te. D'ailleurs aza président UDPS, aza président Congo. Donc mpona kolakisa ke akendaka ne partout. Donc biso tozoteya Congolais pas comprendre ke balobaka mabe ya moto adirigeaka mboka te. Il est le président oyo azodirige Congo. Alors ndeko moko nasengi vraiment basoki atindeli nga video moko ya Martin Fayulu awa ndenge asala bêtise quand on lui posait la question ya ke ndenge nini na 2006 ovotaka Kimbuta, alobi bêtise. Donc nazwaki yango nakotisi yango na serveur, mais ole sikoyo ezala ya Martin Fayulu, bayaka comprendre nga ke nakotisi oyo nakotisaki ezalaki nini ya ba femme tanzanienne. Donc bomona yango, donc Martin Fayulu vraiment abiki bongo omona bêtise oyo ye moko asalaki. Mais nakotiela bino ata na poko ata na koleka, mais bomona na video ya bamama ba jeune fille ya ba tanzanienne. Ale boya kofinga nga lisusu, bolobaki yo te nazocritiquer bamama ba congolaise. Ariko buhuruza abagenzi, genda Rwanda uri nziza, oh, umeka amahoro, ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane, sinabivuga ngo mbirangize. Ibirunga byawe Gahinga, Sabyinyo na Muhabura, Kalisimbi isumba byose n'ibindi ntavuze, ni umusozo w'ibyiza bigutatse Rwanda. Genda Rwanda uri nziza, oh, umeka amahoro, ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane. Welcome basi, welcome to bomoni ba image ya ba femme tanzanienne oyo lelo ndenge omoni bana basi wana oyo fallait natya image ya Fayulu, mais ndenge natiaki nazalaki nango nini napona nakomaki banimero, mais eke wana boye fallait kaka kotia yango kaka bomona. Est ce que tala na basa modèle wana, est ce que basa modèle wana bakozala mpenza bacombattante? Basa modèle wana bakofinga mpenza président na bango? Bino basi ya bacongolaise bokoma baimpoli, beauté ya femme congolaise ekenda. Soki bazoloba batya ata badi femme oyo ya kitoko na kati ya Afrique, tozalaka su te parce que totondamaka mabe. Donc bafayulu ekota na mitema ya bato parce que Fayulu elakisi motema mabe. Alors Gabriel Kwingi Kumanga alobi na Fayulu atika badésordre wana. Alors natanga makambo oyo Gabriel King alobi. Gabriel King dit ceci: Fayulu n'a pas le charisme d'un homme d'État. Il doit arrêter avec ses aventures. Au cas contraire, je vais balancer tout sur lui. Car dans ces pays, tout le monde connaît Kingu et sa province, voire même un village natal. Tout le monde connaît les parents de Félix Tshisekedi. Martin Fayulu doit d'abord nous donner son origine. Il doit dire aux Congolais le nom de sa mère, le village de son père. Trop, c'est trop. On ne peut pas venir combattre les fils du pays à ma présence. J'ai dit non et non. Katumbi et Tshisekedi sont mes enfants. Le chef du Katanga est encore vivant. Je pense après la mort du film, je suis le seul gardien du temple. Il est temps de privilégier les intérêts de notre peuple. Nous disons non à la politique du ventre et intérêt colonial. Toute la province du Katanga est derrière le chef de l'État, Félix Tshisekedi. Ce dernier est un fils du pays et il est mon fils, car son père était un ami entre un fils honnête et un enfant bâtard. Le choix est clair. Dixi Gabriel Kingo. Bomoni Gabriel Kingo moto akomi. Alobi Martin Fayulu na ye bazalaki nini na Lamuka. Alobi na ye atika ba buzoba oyo azosala parce qu'il connaît que ezalaki na ba aventure. Ezalaki basala kaka mpona kodestabiliser mais alingi te. Alors ye abengi ye enfant bâtard. Ce n'est pas moi, c'est Gabriel Kingo alobi. Abengi enfant bâtard, alobi soki mpo d'ailleurs écoute nga na okamwa yango vraiment. Il fallait banda na pene elakisa mais bo ba 23 heures bolanda na otiela bino bomona bêtise oyo Fayulu alobi. Eyi nga na okamwa vraiment soki yo bovanda na po parti na yo nani ECD po lelo eyebana bozalaka ba allié ya UDPS po bobima po lelo bato bakoma kosala kaka ndenge wana mpona kobima il faut bazala ba allié ya UDPS. Ta lelo ndenge bato bakomi o lelo babanda kofinga o na bakabiliste bakosala soki kidialelo babengaka soki jalelo jalelo. Soki oyo bato bakosala mpona Félix ezali jalelo te. Naza na liste batindeli ngai bato oyo basali ba association na bango o soutenir Kingani o Fashi champion o nini Kingani o nini ba liste eza ebele mwana tenge ya te mpo bamosusu kutu donc nasala publicité ya motu te. Baliste wana ebele ya bato oyo botietie bakombo kombo o les champions de kinini Fashi o sidi kini Kingani wana eza kidialelo te. Ntango bozobimaka bosala bapakarte wana bozoyembaka yemba eza kidialelo te. Mais sikoyo soki moto azosepela ni mpona président Kabila o jalelo mais finalement bino na comprendre te. Alors bandeko esalanga mawa natali video ya bandeko moko soki ya bagroupe moko boye na Londres awa e baza na bango bacombattant te mais ntango bazoleka bakobima ndenge ba bacombattant, ils sont pas des combattants. Bakosala bavideo na bango baza bagroupe ya baparti moko boye oyo bamosusu baza na bango bachef ya bacharité, bamosusu na bango basala bango makambo na bango mais ntango bazokoma bazotinda bakobima bacombattant, ce sont pas des combattants, ce sont des aventuriers, des bateaux baza rien, baza na force te. Donc bazokende oloba ntango bino bozoloba basala makambo na bino botiaka président na kati te. Quand je dis le président, président honoraire, botiaki na kati te. Boza na besoin ya bolingo, toyeba kolingana mpo Kongo kende liboso. Naza na besoin kolobaloba mingi te. Donc tolanda na bavideo oyo na kozonga heure moko. Nzambe apambola bino, bolingo mpenza ya Nzambe eyeba kozala kati na biso. Bafayulu bobima na badistraction na bobima na mitema mabe. Toza na besoin Kongo ekende liboso et avancer pour la paix. Alors see you after this video. Thank you. O bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Congolais nyonso metala me, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Congolais nyonso metala me, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Majorité opposition tosimana, Kongo elonga RDC. Toke RDC. Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Congolais nyonso metala me, Kongo elonga RDC. Majorité opposition tosimana, Kongo elonga RDC. RDC. O bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Congolais nyonso main dans la main, Kongo elonga RDC. Biso nyonso tozala nsima ya Leopard, mbala oyo toganye coupe oyo. Ezala bisika nyonso oza Congolais, tele. Il y a une mesure importante, c'est l'interdiction de la circulation des véhicules sans plaque, avec plaque bâchée ou la plaque bleue. Après l'avertissement, le commissariat provincial de la police ville de Kinshasa est passé à la vitesse supérieure. Ici, la place Kintambo Magasin. Les hommes du général Kassongo ont procédé à l'interpellation des véhicules sans plaque ou avec des plaques expirées. À l'intersection des avenues Kasavubu et boulevard Sendou et Triomphal, appelé communément Pongabi, une jeep appartenant aux frères d'une autorité du pays et dont la plaque a été voilée, a fait l'objet d'un incident. Le propriétaire de ces véhicules a usé de sa position en faisant intervenir un général des FARDC. Mais les policiers lui ont opposé une résistance légale et légitime. Les voitures avec des plaques des institutions du pays, mais qui ne sont plus valides, ne sont pas autorisées à circuler. Dans le district de la Tshangu, c'est un désordre indescriptible qui s'observe. Même des taxibus circulent avec des gyrophares. Ils ont été enlevés. Cette Toyota Fortuner appartenant visiblement à un haut magistrat n'a pas échappé au filet de la police. Malgré la présence de ces hauts magistrats à bord, le commissaire provincial a donné l'ordre d'enlever les voiles qui couvraient la plaque d'immatriculation. C'est normal. Namoni na miso nano bacamion eza bâché, baplaque eza bâché, okoki mpe kotuta moto okimi mpo plaque eza bâché, mais lokola bazolongola baplaque, bakoidentifier yo facilement, tokoyeba esika ozali. Dans la police acontinuer mosala ekelekani. Tokoti vitesse ya sika, ebongi makambo ya sika esalama. Le commissaire provincial adjoint Achille Nzomono a donné le sens de l'action menée par la police. Les ordres, les directives du général ont été claires. Il n'y a pas de loi pour les officiels, il n'y a pas de loi pour les non-officiels. Une loi reste une loi. Le général a été clair. Nous allons descendre sur terrain. Les véhicules plaques bâchées, les véhicules ayant des anciennes plaques, les véhicules qui ne possèdent pas de plaques, les véhicules sans plaques. Tous ces véhicules-là doivent être arrêtés. C'est ce que nous sommes en train d'appliquer. Il a donné les directives et aujourd'hui, c'est la pratique. Nous mettons en exécution les ordres, les instructions qu'il nous avait données. Et même les gyrophares, il avait souligné, il avait insisté. Nous ne pouvons voir aucun corbillard avec gyrophare. Même les autres. Mais finalement, vous voulez que nous puissions habiter dans une ville où chacun a son véhicule, il met les gyrophares. Non, c'est anormal. Au total, 116 véhicules ont été arrêtés. Un véhicule de la police de proximité servant des bureaux mobiles recevait les propriétaires des véhicules interpellés. Ils sont appelés à se procurer des plaques d'immatriculation en règle auprès de la DGI avant de voir leur véhicule libéré. Les récalcitrants sont avertis. Celui qui ne va pas se conformer, son véhicule va rejoindre la fourrière. L'opération se poursuit dans tous les districts de la capitale. Lancement le samedi 23 mars 2019 des travaux de réhabilitation de la route nationale numéro 3, tronçon Miti-Ombo, soit un linéaire de 52 km. C'était lors d'une cérémonie solennelle tenue à cette occasion au centre de Miti, en territoire de Kabare. Ces travaux s'inscrivent dans le cadre des 100 premiers jours du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Cet axe routier a souvent été l'objet de plusieurs plaidoyers au niveau tant provincial que national pour sa rénovation. Le gouverneur de province ad intérim, l'ingénieur Adolphe Bizimungu Doli, représentant personnel du chef de l'État, a fait savoir qu'une fois réhabilité, ce tronçon va permettre d'écouler les produits en provenance de Bunyakiri et Ombo au grand plaisir des habitants qui ont vécu un calvaire depuis plusieurs années à cause de son état défectueux. Cette route qui relie la province du Sud Kivu à celle de la Chopo, en passant par le Nord Kivu, est parsemée de plusieurs bourbiers et menacée par des érosions à certains endroits. Une situation qui pousse l'Office des routes à y effectuer des travaux de grande envergure susceptibles de répondre aux problèmes posés. Anissé Tamukombo, directeur provincial de l'Office des routes, a fait savoir que les travaux vont essentiellement porter sur la suppression des bourbiers en vue de niveler la surface et la construction des ouvrages de drainage pour la canalisation des eaux. Je l'avais déjà dit, la route est pleine de bourbiers. Nous allons recharger, nous allons construire des dallots parce qu'il y a à Bunyakiri, comme vous le savez, il y a des coupures de la route. Nous allons faire aussi la lutte anti-érosive. Dans un premier temps, pendant les 100 jours, nous, ce qui est promis, c'est les 52 km jusqu'à Bunyakiri. Après, dans les plans quinquennal, on va aller au-delà.